Bonjour bande konanga ezanga mamluba, j'espère que vous avez malam skanyo stu bozali. As always, Bolexa podcast na baninga pe bako pe kolanda. Yaliboso, félicitations à nos FARC. Nous sommes tous derrière vous. Bo si la nana raswana ba Moabit bauti na ville ya Rwanda balanga kotia biso panzi likolo comme s'ils sont le seul groupe étranger qui reste dans Katia Congo, you know. Ba province za frontalier na bambo comme susu, on trouve des peuples aussi là-bas au Keborgi na bango komona eza Bangui na Central Africa ou komona Sudanese, Angola, you know. So la race Tutsi n'est pas la seule race oyoke ngamba bandeko na bango ba se retrouver na mabele ya Congo, mais la race Tutsi est la seule race oyo bazo kendo beyond ceci na bango eza en fait bazo kutu na Congo mobimba nyonso. Je ne comprends pas pourquoi ils pensent que ils sont plus spéciaux que baninga mususu pe baya babotami bakolona na Congo. Mais de toutes les façons, thank you FARC, vous allez mettre fin à la confusion mentale que le Tutsi semble avoir. Baye bako respecter souveraineté à Congo, constitution na biso, drapeau na biso. Baye bako reconnaître que bazali d'abord ba étranger, que être congolais neutralisé est un privilège, you know. Nazo comprendre webi na bandeko na fandiawa nazo kokakona comprendre idéologie à Paul Kagame na Batutsi les Banyamurenge tout cette race là. I'm not understanding it. Soko ke ina mboka ya batu, right? Et que mboka wana bapesio même leur citoyenneté, tu as été naturalisé au comité mboka wana, mais ça ne change pas tes origines. Et puis un pays n'est pas dans l'obligation ya kondima ki citoyenneté na yo. They could reject it. Le pays réserve kozana bato baza ba citoyen ya mboka par droit de la nature, hein? Wuta bako kone abota maika wana, that's their right. Omoni, mais ko yo ko utalibanda te oye, bon ba permettre yo ko fanda, tu peux comment on dit, ko lukape vina yo olia ole sabana na yo monye ko kite olingo forcer mboka wana bako misao citoyen mboka wana, même si ce pays là ba neutraliser ba pesi leur passeport. Makila na yo eza d'origine mboka wana te, hein? De l'autre côté, une personne neutralisée na citoyenneté à mboka msusu, le pays là réserve le droit bako qui peut kobotolo encore une autre fois. C'est le moment où le gouvernement n'a juste strip you à citoyenneté, par exemple, encore une fois par droit de naissance, right? Neti mamulu babosube because je suis né ici, right? So I am automatically an American. Tokani, but naza peso su congolaise parce que mes parents, mes cocos, tout bazaba congolais. Tolanda. So c'est la loi de la nature. I'm just Congolese parce que that's where bloodline nangai ezo utela. Tokani. Mais supposons nazala ki totianin tolobata Burkina be s'occuper ngenin. Et kena Congo. Bon, Congo ba pesinga ki citoyenneté congolaise. Congo réserve le droit ce qui un jour ba moninga inaza ko na idée ko théoriser peuple congolais, nazo ko poser danger national. Congo ba ko revoir balobi après tout azana barasine na mabelo yote, en tout cas akanga bisaka na ye azonga bisika uti. C'est le droit des Congolais. Tokani. Alors comme ça c'est élaboré. Pour le battre comme tu es aux États-Unis donc tu es américain. Non. Mboka na mboka baza pe na ya bango ba constitution. Tolanda. Au Congo, on ne devient pas citoyen congolais parce que au botami wana. Il faut tout ça la plupart des choses. Il faut qu'on respecte mi beko ya mboka et si ka yozo kende. Hein? États-Unis bako za la bazana logique wana potana na bamidela ngope bango moko ba imposteur mi yibi ba ka ko zoma bela bato. C'est tout à fait normal. Ba justifier que leur existence yango pe faut ba changer ki ba loi na pona ko justifier que quand un blanc venait ici à botami as américain. Tozolanda. But what I am saying is that que I mean, parce que le racisme est joué derrière cette idée-là, you know. I mean, tout le monde qui dernièrement, I think it was Joe Biden ou Donald Trump, en train de déporter
les femmes venant de l'Amérique du Sud nabana na bango babota kiawa na manière peu clandestine ale bazonga. So yes, immigration tambola kapena moi préjudice na racisme aussi attaché. On ne doit pas éliminer ça, you know, mais tout ça bateau. But what I'm saying is que Congo ne reconnaît pas la citoyenneté congolaise parce qu'au botamina Congo. So, supposons deux blancs français na totiana German baye kuna na Congo ba boti mwana tolandi hein. Le Congo le but que mwana automatiquement c'est un Congolais lobi akolinga comme président mboka non tozokana. De l'autre côté, Congo peut prendre ça en considération qu'à botami na Congo, mais moi n'en faut la humble, il faut la na ayana lomate. Le gouvernement congolais réserve le droit, il y a qu'à utiliser jugement ne à quoi tu peux connaître pour bien besoin reconnaître que facteur wana yango moko le fait qu'à botami wana a comme na droit le col ba congolais autochtone. Ça c'est d'abord ça c'est le Congo. De l'autre côté, moi non par contre aza plus na droit na ba nation sika ba botine ba utaki just because bazana ba village na bango kutna leur sang patati patata tolandi hein. So ndena solo ba ke le Congo bazo komisa yo égal na ba congolais autochtones parce que tu es no Congo. Ceci dit, je pense que l'attitude de Rwanda envers le Congo, c'est parce que Rwanda n'a pas le respect envers le Congo. You know? Ce qu'on a respect na bateau. Oko respecter mi beko amboka wana ndenge bato na batambolaka. Congo est un pays très très hospitalier. Encore d'un autre ko bane bandelike. Tozana bapaye bele. Oyo bayana Congo pekala. Babotama pe wana. Ya les Indiens abotami. Aebi mboka msusu taibika Congo. Mais ndenge ni tomona kaba groupe mususu wana te batele manaba minduki ba reklamaka mabele ba rekame recognition. I'm not understanding it. Reconnaissance bino ba Rwanda bolukaka Congo il faut reconnaître ça. Quelle reconnaissance bino bozali plus que ba indien ba botama na Congo indien to ba necha nyata makole na Congo ya même 80 ans. Yo mutu tiongo ba ke yondo za immigrant le plus important pour le Congo que les cet indien là ou comment. Toza pe na bateau que kala ba parents na bango ba utaka Burundi quand les Belges les amènent au Congo pour batonga baraya train kuna hein. Et que Moutouana Botami a collé na Congo, que tes parents ne peuvent pas Botama Bakola na Congo, ils s'identifient comme Congolais, bien que les origines et cause de l'Outaki na Burundi kuna. Dans parce que quelle est la différence entre Moutouana na yo Mututi bien Munyamulenge, ceux qui peuvent dire que papa na Botama na Congo, yo Botama na Congo. Why the hell yo oso sentir que yondo za plus spécial, il faut oso munduki obundisa Congo, oso forcer Congo à reconnaître loko nini, nde loko nazo comprendre te. Il ne suffit pas que Congo yambaki ba parents na yo. Wane koti kakate. I'm not understanding this. Congo est une histoire ya kotia ba pa ya mal à l'aise. Pété quand même. Hein? Ba pa ya boni ba ya na Congo botana na kolwana baza à l'aise. Muto tikala kotungisa bango pété meto yebi ke bato bazaka ba pa ya. Ye pa yebi kazaka mpa. Ma ba fandula na Congo akomine koloba lingala liaka na fufu aza à l'aise. Nature congolais tozalaka na mitema mabe ya mbassas ndengona te hein. Mais je cherche à comprendre why kaka groupe ya batutsi bozoni ngabole la bozaba victime et ba reconnaître bino. I'm not understanding it. C'est quoi avec vous hein? I mean qu'est-ce qu'il y a de spécial na bino? Parce que tokenda taka na makambo ya ndenge biba discours na no bebetaka. N'est-ce pas qu'avant ce 1880 toute personne qui se trouvait dans le territoire du Congo était considérée congolais, n'est-ce pas? C'est que le fait que Bino, donc vous n'êtes pas de source ezali na mabele wana congolaise était. Parce que si vous étiez là, bolinga qui peut bozala automatiquement les Congolais. Maintenant, tu avances la montre. Maintenant, tu comme la période de Tozanango, les Banyamulenge sont entrés au Congo récemment. Quand je dis récemment, within the last 100 years, 100 Tozolanda, so exactly very recently. Tozoyokana. So encore une fois, automatiquement, ils ont na catégorie plutôt yaba immigrants. Parce que ce qui bozala qui le Congolais local, la babiso nyonsto il fallait qu'il ba koko na bino avant 1880 bazala déjà na mabela Congo. Mais bazala kate. Et la plupart de nous les Congolais nous appartenons à un royaume moko boy quelconque.
bakoko na biso donc toza na village na biso na mabele wana na manière ya kozalela na biso wutaki bukoko na biso soko tunia mukongo manière bosalaka makambo monelaka makambo ebandi kan akoba wutaki bukoko yango azoloba se kan okomona kobanda kozonga bagénération tala okebita okome moti na bana ata 1400 selon baexplication na ye donc tu comprends que wutakala bakoko na ye basi bazalaki déjà na kati ya Congo bakendaki Congo wana bafanda baétablir le royaume patati patata tozoyakana mais yo mututi yo munyamulenge yo Rwanda ozaka na minembwe kuna soki batuni yo relate biso histoire ya bukoko na yo tu n'es pas en mesure même ya kobetela biso ata lisolo bakoko no to tozonga ata 2 siècles passés non bono mancentre na bino wutaki bukoko na bino oyo azalaki wana na mabela Congo vous n'avez pas cette histoire là mais un vrai Congolais okoka na balien na le vrai Katangé okoka balien na ba vrai Murega, Mutamanyema, Mongala, Mongo, Anakongo, le Bakongo, les Mbunza, sans remarque. Et puis, ce qu'on le bâtiment, quand est-ce que les gens de Kisangani, Baïkyo Kabonana, Bandekona Bango Mususu, et puis Baïkyo comme ceux qui peuvent être la Supernani, au commun des Amasolo Mokoya Kala. Quand ces événements-là ont pris lieu, tout cela, mais avec vous, les Batouti Rwandais, vous ne pouvez pas nous donner le même témoignage. Hein? So, automatiquement, vous êtes les immigrants. Boya Kande Koya, après que cette nation-là était déjà établie, Boye Kokuta, peuple wana bazalaka wana. De l'autre côté, Congo bayamba kibino ndenge petoza pena batu, comme je vais de botami, parents n'est pas botama na Congo, mais bautaka ailleurs. C'est la même chose avec vous. Mais, boye denga ko expliquer, droit au bino bomonaka bozanango, ya kolinga kokozwa biso est ya Congo, ya il faut imposer biso votre existence. Je ne comprends rien. Mais de l'autre côté, bosi bozwaka Rwanda tango parce que bino boza peuple, boza nomadic people. Tolandi hein, le Rwanda to yo kanana ne pensa bien. Majorité ba Congolais baza ba peuple bantou, boss identifié comme les bantous. La nature des bantous c'est un peuple fixe. Partout dans Afrique c'est ba bantou. Bazalaki for the rest of for the sake of the argument nazoko make, un des caractéristiques à Banto comme on a c'est un peuple fixe. C'est comme ça qu'ils ont eu tant Banto zopetolo masola bakoko na ye et dans nos villages et bakoko balobaka parce que they were fixed and stable. Tokani soko kei na Brazzaville na RC kokuta bazana bakibukoko na bango depuis et lo comme balé mutoyo aza fixe aza trop actif na mabele. So oko remarqué ba bantu ba cultivaka la terre. Mutata moko te asala ka bilanga esika ke aza likolo lobia ko kende. Non. Donc tu vois que c'est un peuple par sa nature, un peuple fixe afandi na mabele na ye et puis a toujours travailler na mabele na ye wana. Bino boza ba peuple nomade. Nomadic people baza ba to fixed. Boza botambola ndenge botambola ka batabi yenga, n'est-ce pas? So ok, boye ko se retrouver dans le secteur wana géographique ya Africa. To zoomele précisément Rwanda. Beaucoup taka bautu wana, n'est-ce pas? Bino tendance na bino ki nomadic wana bouta ceux qui peut kandenge bouta ka wana. Boete. So boso mona que there's a difference between nous avons aussi certaines différences entre biso na bino. Tolandi? And my question is, boza nomadic people tambola. Qu'est-ce qu'il y a avec le Congo, que c'est un endroit où vous êtes obsédé avec, et vous voulez forcer la main de la nature à se modifier pour Nabino? Parce que c'est la nature qui a établi les choses pareilles. Que Bantu de nature a fixe, wuta bukoko na ye, ayebi ba village na ye tout, kakawana na mabelwana, bisika bazalelaka. Tozolanda, mais la nature peut montrer ça que bino ba nomadic people botam saka bangombe na bino en dessous du soleil partout. Tokane bino ezali comme ça pa bangombe na bino biso to ki pakutu nde bantaba. Po ntabalia kane matiti na ye toko pese pondu donc toloni pondu to lesi ngontaba. Mais bino bwana bangombe na bino ne fosse pas que ndolukela bangombe bloko ni to ebite. We got time for that. Tolanda. Then azoba ko somona ke we are toza different. Tokani siko na kinomadic na bino wana
What is it avec le Congo que vous êtes obsessed with? Et le Congo nous comprendre. Vous êtes conscient que beaucoup konabino est dans la région wanate. Mais lisu makasi ya kolinga ko imposer biso, je ne comprends pas. Vous avez un agenda moko bondire diabolique derrière vous. Pour na tourner lisusu. Et les étrangers, oyo babotami, parents babotami na Congo, même tous on a 3 générations derrière. Mais toi que village wana obe batuana ba utaka tel mboka. Why batuana batungisaka batute? Why just you guys? Why? Même Paul Kagame, il n'a même pas 100 ans d'âge en dessous du soleil. Donc, si vous droit ni yoza nango Paul Kagame, o visaka Goma, o visaka le Kivu, what the hell? Seriously, de ton vivant kutu. Oza naba lien tamakote na Congo, botami anate, parents no moko botami anate. What the fuck? Excuse my French. Why oza obsédé na biso? Why? Oh, tu es voisin, oui, mais ça ne change pas que oza étranger aussi. C'est là même les yeux de l'immigration congolaise, tu es un étranger. C'est l'homme qui beaucoup qu'on a biso osaka kamupaya parce qu'encore tozana ba makambo ko za la different oza lokola bisote biso pe toza lokola yote. On doit respecter les barrières frontières ya chaque pays to fanda na kimia. Why obsession bino bozana nkaka na Congo. Ponazo mona bozalaka obsédé na Kenya te, na Tanzania te, na Uganda te, obsession na bino zalaka na le Grand Congo. Non, help me to... Et puis encore une fois, Paul Kagame na batuna yo. Et le Moïse peut Nyabugabu s'occuper. Ouais, le baka, on doit se vivre en paix si on ne veut pas le problème. Yo, tamutu mabelo là si on ne veut pas le problème. Oh, comment yo kena mabela bato se imposer mboka wana il faut pas reconnaître yo. They don't have to. Et puis, comment sommes-nous arrivés à tel point que yo Rwanda ozalaka na respect ya Congo te? Parce que ça, c'est que Zanga ko respecter même les valeurs ya ba Congolais. Parce que tant que ba Congolais bandimaki que kaka po mutabota mina Congo ne le rend pas Congolais, ça c'est la position du Congo. Tant que yo mupaya yo kuti déjà mibeko wana, n'est-ce pas? Mais quand tu as choisi que tu veux adopter Congo comme ta nouvelle résidence, tu dois respecter mibeko ko kuti Congo déjà s'est établi ça qui. Yoko yato banda ko imposer Congo à remodifier constitution na ye ba mibeko na ye pour accommoder yo. It don't make any sense. Pour yo pour Kagame, sauf en États-Unis na Oklahoma. Mais tu devrais aussi imposer ba américain qui comme président des États-Unis. Why can't you? Parce que notre lobby, tu es américain, comment tu es américain neutralisé. Comme président des États-Unis, quand tu es un américain neutralisé. You have to have been born here. Tu connais? Mais tu peux travailler dans le gouvernement that's according to the United States, comme on a vu Arnold Schwarzenegger. Comme gouverneur de Californie, Madeleine Albright, right? Comme secrétaire d'État. That's fine. Mais basate ko as la présidence, non, parce que constitution na biso zali constitution na biso. Yo kan dit que peut-être Arnold Schwarzenegger ko cause on peut veto lu kapako comme mata président à la Maison Blanche, but he cannot. Il respecte cela afin de ne calme. Ce que bino pona nini ba pese bino résidence bomoni OK, bo pese so citoyenneté. OK. Ba neutraliser quelques-uns de vous maintenant tolingi tozala na même droit comme les Congolais d'origine. Wait a minute now. Encore une fois, bozo respecter bisoté. Et moi, je dis comme ça. Ce qu'on respecte, c'est qu'on peut battre en côté. Pourquoi chaque fois on la boule en dakabiso? Non, parce qu'une bonne relation est aussi battue dans respect mutuel. Non, parce que exemple, à États-Unis, à France et tout. When you migrate dans Mboka bateau, tu dois collecter Mboka wana que tu es un bon citoyen. Au bandit, on a respecter Mibeko Mboka wana. Et mibeko wana e bandeli na na mibeko na bango immigration na bango. Constitution na bango ezolo banini. Mais le fait que bino nyoso na bozo beta kara, vous voulez imposer ba président na biso, na ba cour constitutionnelle parce que ma solo na bino normalement est un dossier qui peut être géré na
na bato kuna ya Cour suprême ceux qui peuvent parlementaire ceux qui peuvent bato balataka ba robe wana ya bleu pembe bato batalaka nani ba préserver la constitution à Congo. Parce que au cœur il y a des désordre, c'est ça la question. Que êtes-vous le Congolais? Ça c'est d'abord la première question. Mais la question n'est pas tout là, c'est quoi alors être Congolais? Tozolanda. Si la constitution congolaise est claire que tes origines, donc le village qui beaucoup konoyo, il faut les aller qui tiennent à Congo depuis. Then Congo bazo mono que oui toi tu es même comme Congolais par exemple le royaume Congo, le royaume Luba et tout ça là, on te voit comme ça. Mais que tant la citoyenneté eza ba pesi yoko pesa. Right? Il y a aussi certaines limites. Et puis tu es toujours regardé comme un étranger, you know. And so, mais moi je pense comme ça. Cour constitutionnelle, cour constitutionnelle, n'a pas problème belé. Ban attend qu'on doit revoir la constitution pour ma comme binoté. Loi na biso ezali déjà bon respecter ango. Ceux qui bolingi te boké ko lukamboka we ko accommoder bino. Est-ce que un immigrant est obligé de rester na mboko ba olinga ete? Yo ke na mboka batu. Même ceux qui batana ba terme ba bito lingi sous présence na yo awate. Oyebe siko utaki, tu n'as qu'à retourner. Ce qu'on s'appelle te kozonge siko utaki. Kende na bamboka mususu. Chaque pays réserve le droit ya ko nier même résidence à un étranger. Hein? Parce que immigration ezali pe choice mutuyo moko sali. Tu as choisi ya ko kende na Congo. Mais un Congolais autochtone est né seulement comme ça ou tabako na ye. Ça c'est tout ça te comprendre hein? Donc, un vrai Congolais, il y a un choix à cause de la Congolais. La nature lui a seulement fait Congolais. Yo mutu Rwandais, tu avais le choix. Okokai kokende na Somalia. Okokai kokende. So, by choice, tu as choisi au rendre Congo résidence na yo. Then, le Congo réserve aussi le droit. Yako lingayo lisusu pete na mabele na bango. C'est ça, it's a mutual relationship. Quand yo yaki volontairement, Congo peut réserve le droit pe bakokipe kolobantuka kende na yo. Ce n'est pas comme si au kolobo ozange sika kokendo. Of course ozange sika kokendo utaki wapi. Tozolanda. Soki sosi na bino zalaka kinomeric na bino ndenge botambolaka. Mais c'est désert de Sahara ezawana eza vaste pour Kagame yozo réclamaka ba superficie. Hein? Yebisa ONU nani corps organisme wana ya antichrist. Yebisa bango basale la bino ndenge basale la ka cousin na bino ba fo Israël en 1948. Ba créaka nation d'Israël ko créé par la force. Mais pour Kagame, yo coopéraka bien na ba anglais hein na ba Michel. Okokai ko coopérer na bango te ke ba kende kuna bal voter loi na UN ba pesa bino désert de Sahara. Muta ko déranger ka bino te. Ta la superficie ozoluka yango wana eza munene eza vaste. Hein? Zo peuple na yo po boza ba nomadic people. Donc bino yengaka. To landi hein? Toka batu na yo désert de Sahara eza munene. Soko zala kata normal. Mais lobbying yo fala ko sala ezalaki ya bonde ngwana ti. Hein? Tambola ndongo bando tambola ko zu bactère wana tinda ka bakenda ka kokosa ke bozala ka ba victime, bakende ko plaider. D'ailleurs moi j'apprécie argument na yo. Tu as raison. Que ozo luka le droit ya Rwanda bozala na kimia ça c'est très bien. Of course tout le monde est d'accord avec vous. Nana nga boy bino bo exister bozala na kimia. Mais ngai na moni suggestion na ngai bo kende ko sa demande à l'ONU bo revoir bo lobake bo pesa biso Sahara Desert. Hein? Et j'encourage le gouvernement congolais Chilombo tango kenda na ONU. Supporter Idewana. Il faut tout aider bande kona biso wana ba Rwandais ba Tutsi. Baza na kinomade na bango baza ne sikate. Ba se sentir en panique, bazo luke sika bazo parce que argument sur ce côté spirituel, ils veulent forcer la main de Dieu. Parce que nzambe mutakabola peuple na peuple apesi bango sika na bango. Chinois azawana China est une ancienne civilisation. That's always been their home. Tozolanda. Mais comment on se retrouve dans groupe moko bo ba nomadic people oyo bango bazalaka na sikate. Même tozongi na histoire home country na bango ezawap. Donc source ya nomadic people oto benga ba Tutsi. Source na bango ezalaka wapi? Eye banaka peka kate. On dirait batu moko baza
ba hybride. On dirait le fils de Dieu ba utaka na ba dimension musu ba botaka na ba fille des hommes, on dirait nde ba kreaka nani ba Paul Kagame oyo. Parce que tant Nzamba bando kabola ba frontière azo pesa ba mabele. Bango bazalaka wap. Comment est-ce que bango batikala kozwa esikate? Qu'ils étaient obligés de tambola ka bazolu ka bisika ceux qui ba komi place boy ba fandi muke ata 50 ans 7 ans alors le bazo continue comme migrate. What happened here? Hein? On dirait leur problème c'est avec Dieu. Nzambe ndo dirait ça contre bango. Mais comment est-ce que Dieu a promis Israël qui est l'homme noir comment est-ce que le bon Dieu a placé les Japonais sika bazalaka ba poruja bazalaka batuna batu bazalaka na origine bango ndenge nzamba pesa mais ba nomadic people oyo why nzamba bose aboyaki ko pesa bango ata nani désert Sahara aboyine ko pesa bango mais nazonga Paul Kagame papa likambu na yo ozomonta ke zande spirituel oh mais bon nzamba kabola kama bele mais bino na kana bino nzambe aboyel apesa ka provision mabele te na nomadic people appelé touti là votre problème est spirituel mais biso nde mutozo ba décision na te il y a le créateur suprême muto a décidé ki bango hein Paul Kagame une autre manière il y a poso senga ba dialogue na ba ko solo là nga moni faut ça la vrai dialogue Paul Kagame mais de l'autre côté oui au moins parce que il faut normalement le corps physique kufa poyo za la présence ya nzambe to landa lokola yo boyi ko kendo senga dialogue kuna na New York na ONU right et sika bato ba pesa ko faveur au côté la personne mboko boma 8 millions ba congolais pona no boyi ko zongela ba parrain na yo o senga bango ba peso superficie kuna na Sahara de désert de Sahara ce qui option ozo lingangote Paul Kagame kufa na yo soko kufi. Maintenant que tu seras dans la présence de Dieu, maintenant qu'on négocie na ye. Alou que la bino esika na planète terre a kendo ko pesa pe bino. Hein? Ngako, point ko sa prière à bongote. O monate kufa comme ça kende na ba argument no ba lamentation auprès du trône de Dieu. Alou que la bino atakuna na Océanie, na moni ata pene na Australie wana. Hein? Donc toko lu que la bino ta mabelo ezala ko bor ya ezaka ni Pacific Ocean. Hein? Ba pesi bino ngo atabo fanda wana kasi omonite mais deux sources kakandeza na solution ya souci na yo Paul Kagame na bande kuno le banyamurenge le James je peux bagarere bino bola na ngai bien boza seulement na deux sources ko résoudre le problème na bino ki superficie wana ONU esika bobandaki po ba pesa bino désert de Sahara ou bien bokufa na bino boyeb sanzamba bandela alukela bino mabela pesa. Ça c'est des sources, donc des solutions na bino angwana. Boko déranger Congo, biso batu to sala kite ke bino bozanga mabele bozala ba nomadic people. Biso to créer ka batu bongo te. Hein? Bozo ko yela biso makamondire biso nde to sala ka mokili, to trasaka ba géographie non. Ngalo bien. Ba complice na bino mindele kuna super na Berlin ce qui va tant bazo kabola Afrique. Hein? Tant kata Afrique loko la gâteau. Encore une fois, why bino ba pesa kabino ka superficie mukie et puis la na richesse te. Donc quelque part diable qui est l'homme blanc, mais l'homme blanc quand même a respecté la loi naturelle de l'univers. Que peuple bantou mabele na bango yango wana. Pour kata ba géographie ngo na ndenga biente to se retrouver baras moko ba indien ba boka bango na Afrique pendenge nini but they didn't do that ba kaboli bloko na bango en respectant le bantou aussi bazala ndenge bazala ki bien que ba ko kata biso ba géographie ndenge ba kata biso na mais ce qu'on dit ba complice na bino na géographie na bango ba considérer ka binote bon le problème est ça grave parce que mondela tkale ko linga mutu muindo te. N'est-ce pas que tu esclavagisme? Donc, les Blancs dans les réunions avaient 1000 fois raison de déplacer les Bantous, They did not, parce que l'esprit de Dieu est aussi là dans la réunion. Mais ils respectaient toujours le droit ya raswana sur le sol africain. Donc, n'habitez Paul Kagame, ce monde que kanayo, ezaka bienté. Kuna ba complice na yo ba allemand na ba français ba sali réunion ba reconnaître binoté
Côté boye, bato ONU, bazo fabriqué bamboka na ba 1948, babosani makambo na bino. Côté benzamba bazo kabola mabele, ayebi bino te. Siko bo déranger biso po anini. Hein? Na réunion na tambando kata ba géographie. Koko ni ya Congolais zalaki présent na réunion wana. Tamona peka ka bayela biso résultat ndenge bayeli biso ya carte wana. Biso changer ki na biso le côté. Bango tango ye mundele aka na ba carte na Nouvelle Afrique nga trasaki. Yoka ki ba koko na biso na ba village ba lobby bon, siko toza na village. Non. Ceux qui ba bouger kaka within leur ba royaume na bango wana kaka na dans leur espace la terrestre. Nde ba bantu basala ka, n'est-ce pas? Mais mundele kaka yen mutayela ki na ba carte na ye wana. Totala kaka ba carte wana to ok pour des raisons politiques alors biso to bandi awati ça c'est chez nous. Mais Équatorien koko la mukalobi bon na mwana ke ko fanda na ngai na Goma. Azana kati ya Congo il est chez lui. Azana parmi bande ko na ye. Qui vous sait Côte d'Estar na mwana ke ko fanda na Bazaïr. Azo ko baluka kaka sur le sol ya ba koko na ye. You see? So the way we see things, attends le bio kunezali RCA. OK, oui non que toza toujours bande ko na bango mais bon. Ezo benase biso na lokata moko te. Bango pe kuna bafandi tranquille. Po baby que de l'autre côté baza pe ka bande ko na biso bien que ba toza na ba frontière. Brazza ça serait la même chose. Que ça soit Zimbabwe, Zambia, Angola, ça serait toujours la même attitude. C'est que pour nani bino, il faut boluka bo déranger le monde entier. Monde de copain masute po na no mère grâce yo. Deux races kaka na mokili ya bato yo baza na esprit ya ko yenga pe ba déranger ka mokili. Le faux juif là blanc na bino batuti. Bon, ce qui est totalement bino pas spirituellement, bino ndre boza ba descenda Kaina. Po Bible lobi ke nani nzamba tindaka Kaina na territoire ya ce qui peut ordongeza l'absence de Dieu. Tozolanda abengana kay de sa présence. Donc bisika Kayan kendaka na banane will never know. Mengala zo mona ba faux juif na bino Paul Kagame on dirait beaucoup la by product ya Kayan. I mean, what happened can be no bakoko na bino bazanga kesi. Bo utana no wapi? Ras na yondan bo utana no wapi? To bandela na no kakawana. Po un vrai Congolais ko beta masolo ba roi super lunga mbidi. Ba roi so ki pe royaume Congo bazaka na bakomba ba roi so ki pa Alfonso. Masolo ba antikite moko boye lokola pe biso kuna na Kasai. Siko bino na no source na bino utaka wapi? Hein? Bo utana no wapi? Source na bino to yebaka kutute. Arrière koko na bino kombo ne zalaka nani bo utaka ne wapi bo zalaka nanu wapi to hebite bon ndana bike either way makambo ya Kayen nzambe mtabengana ke de sa présence yango monta nzamba akabola ka zo retracer mokili azwaka Kayen na race na en considération te hein siko bo apparaître kande bo apparaître wana bo zo déranger mokili bino na ba faux juif bo déranger mokili makasi penza hein boza deux races baza ba diabolo côté bo Israël côté kelaka bamboka minduki ko financer ka ba guerre na bamboka ya batu ba George Soros nyonso c'est ça ba race wana ba faux juif wana ba yela biso ba papa ba Moses Katumbi otu ba sa banguna peuple bantu hein kaka race moko ceux qui ba ke place boy ba komi ba argentin ceux qui ba ke boy ba komi ba américain tiens aux États-Unis bazo biso en otage aucun politicien américain a quoi avancer soka soutenir le droit d'Israël à coexister te pour moi na kaka ke bato masolo za kalokuta ba bunda kana ba palestinien jour et nuit likambazani no droit que l'Israël puisse exister mais yo so yoka China zo le landenge wana yo so yoka tout ça na ba port rouge en États-Unis aussi que port rouge wazo ko réclamer droit na biso d'exister parce qu'ils sont chez eux hein existence ton zo ko imposer la kabatu tu veux exister où ndenge nini comment on peut dire de batu na batu ya jamais baka na kolela ndenge wana ba irakien balela ka bongo te kaka bino na ba cousin na bino ba faux juif pour moi que baza ba imposteur parce que ce qui argument za solo que bango nde ba vrai juif et que Israël wana c'est pas na bango il fallait que makambuto arranger quand Dieu bénit il bénit complètement mais où ta ba établissant nation na bango na lokuta ti lelo bazalaka na même chanson droit d'Israël d'exister droit d'Israël oh mais bino basi ba pesi bino mboko bolobi bo exista parce que panique bo salaka nango ka que voulez-vous nde même attitude bino ba tuti bozanango bolingi nini
droit des Rwandais d'exister, nous voulons cohabiter. Wait a minute. Aussi, que automatiquement, vous êtes en train de dire que boza ba étranger, yangwana boza ngela qui peut espace. Pour ba Palestinien bazala kaka déjà dans le territoire rwanda. Jésus était un Palestinien aussi, n'est-ce pas? Yo kaka ba Palestinien ba komi ko luka non bango ba bundaka nde contre ba imposteur ba kotela bango na mboka. Tozolanda nani ba imposteur oyo nde chaque fois ezaka même zemona ba yembaka. Et puis tendance na bango ezaka ko détruire mokili. Ba salela biso système bancaire. Ba kotela biso bato na bango ba contrôler ba gouvernement du monde. Ba sala ka ba minduki ko provoquer ka ba guerre. Ba sala ka ba désordre partout. Le faux juif faux banyataka makolo, il crée le désordre. Tozolanda yango mon même na bamboke belé sur la terre ba bengana ka bango. Ça aussi c'est leur histoire. Maintenant, comment on a utilisé Kango pour nos victimes, les autres sont victimes, on nous persécute parce que nous sommes des juifs? Non! Et c'est la nature na bango wana. You to always, ceux qui bayambi bango sika ba fandi, ba boti, ba koli, ba komi belé, tout d'un coup ba bandi ko ba take over. Yango ba bengana ka bango. Ils ont le problème presque avec tous les pays. États-Unis kutukaka bango ba bika puisque ba infiltrer biso partout. Ndo monde ba imposer ka pe biso. Maintenant, même genre d'attitude de bino ba tout tirando bozo nga bozala nango. Ndelo nga na comprendre bino te. Bolingi kako mais tel peu comportement na bino. Bozo ko armé ba groupe rebelle, basalaka excuse me guerre contre le Congo, batia ba congolais mal à l'aise, ba bomaka ba congolais, c'est quoi votre agenda au juste? Parce que t'as là tout ça sérieux. L'argument y a droit d'exister et ça ba bullshit. Tokani hein? Parce que vous existez déjà kuna na Rwanda et sika bozalaka. Sur l'existence na bino na Congo, what the hell, quel rapport? Congo ya ki koloba kuna na Rwanda ke tolingi bino bo existaka te, wana mambo tali biso te? Donc votre quelqu'un na Congo eza mususu bozande na agenda moko boye. Bo exterminer la race la bantu bino bozo dominance ya région wana, c'est ça votre objectif. Mais il faut vous détromper. Non, tu koloba ke ki congolais na biso ezala ki nzambe nda pesaka bakoko na biso. Tokani? Donc nzambe na manifestation na kibunzambe na ekaka. Nde aponaka bakoko na biso apesi bango mabele wana. Donc nous sommes les Congolais en fait sous l'ordre divin. Et être Congolais de père et de mère, des arrière-grand-mères, c'est sous l'ordre divin. C'est comme ça que l'univers avait tracé notre sort. Tokani botika kwa ko déranger ka biso et puis idée na bino ezokende contre nzambe parce que ceux qui bino toke ka na hypothèse que bozo linga bo take over mais automatiquement boza ba rebelle contre Dieu. Comment est-ce que nzambe sous son autorité il a établi que Congolais za Congolais uta à cause de epaino yangoyo yo mutu tyo comme ko linga wa côté la biso au take over yo za contre nzambe ozo ça la rébellion et ozo la rébellion spirituelle. Hein? Yango na posé question. Bouta wapi? Po batu ya mokili basemblaka ko respecter quand même la loi de la nature, hein? Mais kozaka kana deux groupes ya bato yo. Baza la base ko provoquer ka ba guerre. Bazaka ka donc juif soka kesi quelle fois take over, baluka banda ko imposer batuana tout en regardant leurs intérêts kuna super na Tel Aviv, super et puis attitude échangeaka kate. Boza contre Dieu. Boba kande lisola Bible, boba bata manango na sima, mais bozali nani, boza contre la nature. Pour Kagame, yozo lutter de na volonté nzambe. Va demander à Dieu pourquoi créer au peuple nomade. Tout nzambe source na bino zalaka nini. Boutaki wapi, comment est-ce que vous êtes retrouvés bozalaka ni sikate bozaka ka yenga. Argument na yos nya que Dieu qui peut donner la réponse à ta question là. Mais nga pe nako ke na maele na nga kande na moni eza po patriarche na bino kombo ne Cain. Mais molimo ko ngako bomande ko na ya yo po keleka kanda kaka et puis bozana bakanda moko ezaka na logique te. Po Cain eloko ya bomela ki Abel ezalaka nini? Nzambe a accordé andimi que nani ya favor ya Abel Cain a lobia bomaye. To maintenant est-ce que ezaki faut ya Abel que Nzambe andima ki ya offrande? Ezaki faut na yete. Eza nzambe kaka ndasala kaka bongo asepeli na ye andimi ayo offrande aboyi ya Cain.
mais quand nous l'a raisonné ndengwana azu kanda na projeté contre son frère Abomie lokola bino bozo sala la nature ulia botia mabolongo na bino na se bosambela nzambe botuna pourquoi asala makambo ndira lingaka bino te alingaka expliquer bino si apesaka peke une explication que si tu fais le bien tu seras accepté bosambela nzambe bakopesa bino réponse pourquoi il vous avait maudit comme ça bokoyeba une fois pour toutes c'est quoi votre problème mais bino botiki muto a déclaré donc apesa bino atiela bino kal wuta botiki ye bozo ko s'emporter na biso ba congolais nazo comprendre bino te po kaka me faut la logique yo kaka soni na le reste le banyamurenge nyonso boza na Congo j'espère que boko ka podcast bo comprendre boza bena lubombu boza la pata na soni monde se fungoli misu tosto yebe à travers bino boza lokola ba faux juif wana bizaleli na bino yango wana menga ina tuni question nanya loka bino ndokyo aloka bino ne se trouve pas au Congo tozolanda donc boke ndoko luka bisika tala nayoki CNN balobi makambo ba extraterrestre bazo sala bazo ba activité dans le monde na ebite yango ba extraterrestre yango ba comme na Kigali mais tala po Kagame ulio sala ka ba discours na Kinyarwanda buzoba papa ba cousin no bangwana basi ba bandi ko atterrir la terre tokani kasi ba yoko sala contact na bana na bangoti tala ozomona tala bazo kenda ka bisika bana na bango bazali po bazo reconnaître makile gangaka biso to mona bango te puisque biso na ba être wana tozala kana bango rapporter ozolanda yo zonga na Kigali concentre-toi ba extraterrestre déjà bazo kita concentre-toi peut-être ba komemo kuna na Mars na bango bokendo kuna bisika ba utaki ou lieu se concentrer que ba kokono finalement ba commencer la contact na terre ozoluka ba problème na Congo. Et puis, pour Kagame, Bembene Ola na Congo. Oui. Tawani. Non, tu sais que ça, c'est le moment de l'Esprit de Dieu. Il sait, à Prometaka Bako Konabiso, qu'il va restaurer l'Égypte na Éthiopie. À quoi que promesse na ya Prometaka Abraham, Kakurandaka père ya multitude. Parce qu'Abraham a zako kwa biso tumuindo. Tolanda. Ça a pris des siècles, mais il avait accompli sa promesse. Tokani. Tu avances, I think it's in the book of Isaiah. Nzambo na biso prometaki ako restaurer biso tokani et c'est ce qu'il est en train de faire molimo na ye aza excité na katisko ya l'homme bantu tokani donc yo nzelo zolongolanda po Kagame keba okwa suka lokola barua wana ba Malakite oyebi nzambe na biso el tango atelemaka yazaka na ba négociation lokola Yesu te ya pesa kande commandement boke ndoko kata mitu ya ba Malakite wana yazalaka tikotak oui donc ou les bofana no calme bozo lu caption un problème sachant bien que elle a tellement mis pour défendre ses peuples mais au moins te que to cause ba onction il faut to kata mutu na yo eza biblique oui ndeba ordre elle a pesa kabatu eza ko kata mitu ba ennemi tolanda oui t'as la farde que jusque-là, y a zo repoussé kaka. Peuple qui vous sait jusque-là, basimbika banzetera mabanga bazo yembe la bino ba benga na bino. Tika Paul Kagame tika. Même moi je crains que elle a koloti sabiso bandoto ko kendo kata mutu na yo. Paul Kagame. Po nyoso po biloko saloy. To ko kolala to la muki to biso to loti bandoto moko mabeawa. Oh il faut to kata mutu na yo. Et puis on sera obligé à obéir. Oui. Oyo sola okelaka ba Malakite barwa na bango mawo. Monde nzamba rejeta kaye. Biso to sali ba siècle elle a nyongi pe biso atiki biso to sala ko to nyonga mapona ba désobéissance. Mbalo so ka instruire biso to kata mutu na yo. To ko obéir à vos ordres Seigneur. Ndebo to kolobati. Oui. Parce que biso moko to moni les conséquences ya ko désobéir. To zalaka trop tolérant na baras mususu. Ou le to sila na bango. Toka kama ndenge King Sola okaka mawa enzambo a permettre ki toza l'envahir to nyongo biso ba congolais to nyoko mi penza to moni pasa ko sakana te ndena bike tout congolais mikolo ba komi ko tanga ancien testament Paul Kagame yoza na mauvaise impression ba congolais
c'est vrai ba église ya ba kon e botamaki lokola ba mayebo po bateya biso makambo ya grâce ya Golgotha. Mais lelo Kongola komi koyeba ke te il faut zongela mibeko ya elle. Paul Kagame wetu milinga James Gabarere Moses pe nyabugabu na ba na mulenge na ba tuti to bozawana bo milinga bomi bosoka balangasha ba Congolais te ba Congolais ba motanga Ancien Testament. Oui, Kongola komi ko boyebi na okel bino na pasi na motema na okina pasi. Ça c'est très très dangereux. Kongola komi kotanga Ancien Testament. Or Ancien Testament, hey, ba ordre elle ezaka sans pitié. Biezela ka bokata mitu botika te. Kagame wetu. Yo moni ba Congolais mikolo te. Kongola komi kaka masola David na munoko. Kongola komi na komba ba Samson na munoko na ye. Ça c'est très très dangereux. King David muta bitumba. Akata mutu ya ba Goliath. Akata mitu ya ba Malakites. Côté boy Samson abaneki ndeko boma ba Philistines. Et puis ça même tapé qui onction ana. Keba Paul Kagame. Keba. Ba Congolais bazubeta suma sola Golgotha te. Congolais boyi alobi bateye mingi makamba Golgotha ekoki. Congolais lelo comme ko King David et Samson et ba Assyrien et ba Malakite. Yoka déjà bloko Congolais comme kana ngona mnoko. Traite Congolais comme na kotanga kama kama Joshua. Congolais lingi kotanga mama Moses. Ta comme ka Joshua. Mais Joshua zalaka pe mutabitumba. Paul Kagame, papa wani. En tout cas, milinga. Batuti yo bwana Congo. Bo to benga na binota. Bo milinga. Ba Congolais ba comme na niveau mususu. Nzambe na biso abandi ko inspirer biso ba milimo moko bokondi mate. Oui. Toujours ba inspiration, je vous dis c'est très très dangereux. Tala Congolais a commis ko beta masolonde à Samson. Imaginez ça. Congolais comme ko son père ya King David. Imaginez-vous ça. Congolais comme ko bele l'ensemble réellement ya Abraham. Barwande. Bo milinga elle quoi Samson to kata mituna bino. Et je vous dis que ce qui est la paix, c'est ce qu'a ordre wana, toujours kata ba mituna bino. Pour biso to ko linga to désobéir contre yete. Pour Kagame to boy na biso to tia motu na yo comme monument na stade de martyr. Papa. Batela kingo na yo, batela motu na yo. Mi batela. Batuti. Bo mi linga. Bo sa na bino ki nomade na bino ndenge bo salaka. Botika. Mitali bino. Ngana lo banga sumingi te, mitali bino. Si to bela kambeka ba Congolais bo bima ba église ba Congolais bango ba comprendre que ba pasteur bazaki olalisa bango pongi na masola ba Golgotha. Congolais le loi comme ka kotanga Ancien Testament. Azaka soka la mutia bandi Ancien Testament. Soka zongi bo Ancien Testament. Congolais comme ka na ba verset Ancien Testament. Pour la toute première fois, même dans leurs églises, Congolais lingi subate makama Malachie chapitre 3 te. Congolais a rejeté prédiction wana. Après tout ozaka pe suna mbongo te, ya kopesa ba pasteur. Économie yango pe a monde ke ndenge zokende wana. Ba Congolais ba fungoli mis Congolais ki atali compte bancaire abe azana mbongo ba dimna ba offrande wana te. Mpiaka. Alors Congolais ça changé. Kagame miyebe dans mito sa milinga. Ba Congolais ba comme ko gangela. Ce que pasteur a ozo Malachie chapitre 3, ba Congolais ba telemel pasteur wana. Au moins niveau to comme nango. Congolais boyi ko ka ba mataya wana le bi bazui ba mbongo pendant longtemps. Ba pasteur basi batongi ba villa. Basi batamboli na ba Lamborghini. Basi bali ekoki. Siko version na to sota yango. Talaka ka Ancien Testament mobimba verset moko Congolais lingi suko ka yango te. Ça c'est grave. Donc Congolais comme na dimension mususu. Congolais comme ko se prendre ko tanga ka ba masola ba roi des rois na ba Salomon na ba Samuel akuna nde ba livre ya lingi tanga. Ça c'est très dangereux pour vous de Paul Kagame. Oui. Congolais lingi suma Malachie chapitre 3 te. Alingi na été. Tout naga Congolais tout tanga Malachie alingi Congolais lingi suku troka kata kombo na Malakai na matoi na été. Alingi susu te. Congolais comme ko sepela ko yoka ka ba Samson na ba King David. Et aka grave, ezaka grave. Mingi bana na biso ba botami ba Moses ba David na moni ba Congolais ba komyo mbalo soki to concevoir moi na zo kombo Samson. Ça c'est grave. Congolais comme ko benga moi ne Samson. Donc milimu ya bitumbe ko eso banjo la tabiso. Kagame en tout cas mitosa. Mitosa pour à lire ndenge na zo mona la elle Dieu de l'Ancien Testament zo kende na biso.
nazo mono ndire toko lala to lamki apesi biso onction kata mutu na yo po yo zo provoquer kanda na ye oui mais yo tango termel kongo en fait au terme lande contre nzambe na volonté na ye maintenant quand si moko ndako kato mutu te ya pesa ka biso nde plaisir la ko pesa biso nde be peto ndo poli shit papa mi batela penza pone mambo spirituel tango kongola ko lala wazu ba mpeve ya ko kata mitu na bino eza sous l'ordre spirituel ko la commandement divin de nani Kagame wetu et comme je dis biso pe to teyami to boy to désobéir lisusu elle po ceux qui to désobéir elle nde place bino boko ko envahir biso lisusu bien yangwana moni dès que elle a pesi biso faveur to kata mitu na bino on sera obligé ko kata mitu na bino donc bo fanda kuna na Kigali occupez-vous de votre mouton soko lingi ba superficie na yo zoko loba papa wanyi sala ndengo sala kina 94 zo avion kende kuna na New York batu ba pesa ka batu ba superficie ba mboka sika bazala kana New York oza lâche be po no zo ka problème na biso kende na New York na ONU Chilombo za mwana malamu ko tango ke susu ba réunion na bino na ba ONU papa plaider que ba pesa désert de Sahara ba pesa ngona ba Rwandais bazo réclamer superficie Chilombo salisa bango le reste bande konanga ba congolais bokoma ba lettre botine de la ONU tolingi ONU ba reconnaître désert de Sahara ba pesa ngo ba Rwandais na ba chameau na ba cobra bazalaka kuna to ba pesa ngo de toute façon to ana besoin peuple ko ngote na désert ango mabele na biso tozana c'est que il nous suffit de tozana ngo toza bien mais na sengi na chaque congolais bozala bana malamu yango bino ba église bokendaki bolobaki yo bataki no bolingo n'est-ce pas po ni boyemta mabebo ko ba congolais bolingo lo binini luka muninga no zala l'aise bande ko na bino ba nyamurenge kuna na batuti bazana esikate bazolela likambo ya superficie congolais comment l'être tinde la ONU ba pesa bango désert de Sahara ou bien ba ke lukela bango mo mabele kota Australie kuna côté ba scorpion venimeux bazalaka omoni mabele wana kasi tezala kantana za la vide batu banga za la penza wana te eza vide ba ko ke ko s'installer kuna je pense que superficie na kuteleki ya Rwanda ba za la très à l'aise kuna et puis ba ko za la peine na plage ba ko za po Kagame mabelonga na je sais kitoko moyete okotala ka ko za lozotala côté bo océan Indien côté kuna océan Pacifique et puis ko za na banyamara ozomona tala kaka boko za na mabele sika ba vene ba scorpio venomous bazalaka ba nyoka venomous bazalaka ozomona oui boko za très à l'aise bangombe na bino boko za très à l'aise bisika wana et puis ndenge na se gérer na Sahara Desert ozomona ndenge ba zelo wana sala kalokola to bangomba it's beautiful omonite kitoko moyete problème ke cause la ba cobra wana ndeso ba bimeli bino mais bon bino bana bino nomadic people donc botambola kana balichette non c'est qui cobra bimi kuno katika motuti oui en tout cas bokende kuna eza superficie gouvernement congolais bokomela ONU lettre tout congolais bokoma lettre FARDC bozala déjà prena ba camion ko toka ba immigrant rwandais direction Northern Africa kasi premier ministre ya Angleterre asali po ya expulsion ba étranger direction Rwanda bisope bo chilo mutinda ba camion na est ya Congo ba kivusien boza bana malamu ko FARDC botia ba avion déjà disponible botondi sa batuti wana botuna bango soki mututi alingine ko kendo installer na Uganda OK botali akene na Uganda wana koma kamba Uganda mais soki bazana ngambe ya Congo en tout cas botoki bango botie bango direction nani désert de Sahara comme ça basale la leur nature qui est nomade mbala oyo espérons ils auront appris leur leçon tant bako za la basilisi qui nomade na bango na désert de Sahara bako se diriger vers Europe mbaloy tout le bosso va se tromper qui de géographie et comprenez leurs émotions ou les bas se diriger vers la mer Méditerranée bango bako tala na south ndebe ko se retrouver na ba secteur na biso wana sikoyo bakomi mal à l'aise bo comprendre ceci baninga baza mal à l'aise sika bazali baza na superficité tolanda oya biso superficie c'est pour le Congolais et puis en tout cas pour Kagame
tozaka mitema malamu me nga na moni mpe solution moko tokosala te na bino concernant mabele na biso mpo nzambe nde apesaki biso yango toboyi na biso kodesobéir ele alingi biloko wana te ko papa apesi biso mabele wana na ntina eza ya biso mwe topeso ata ndambu eza te fard boyede baninga bokende kotika bango kuna nani Sahara Desert au moins pona bonté po kagama lakisi tala kaka muninga uti kozwa ba réfugié na ya ba Ukraine ezayena mta malamu bobu quand même bolakisi mtema malamu bosala réciprocité chilombo po kagame alakisi monde kazana mtema malamu alandi akeko yamba ba cousin na ye ba européen de l'est là bango na bango ba descendant ba bauta na ba dimension mususu mais tala ndinga yambi bango à bras ouverts mais notre frère là le voisin a le problème à superficie chilombo yo za influençant oza influent comment l'être na yango bino kuna na union africaine chilombo okoteki demande wana te ok c'est pas grave comme la ONU tiango timbre ya gouvernement congolais fard que soyez prêts à aider ba Rwandais bokende kokumba bango kuna na nani da na Sahara Desert peuple congolais en tout cas bokoma ba lettre bo chant yango bo pesa ngo pe na MONUSCO que tolingi ba aider ba Rwandais même nga pe na betimbela tout Congolais assister le Rwandais toza na besoin ya ko push argument ke ba ke tia bango na Sahara Desert nani Sahara Desert eza superficie munene biso toza peuple bantu toka mitema malamu baninga bazolela afdeler bazolela superficie nanga selinga pasi na lali pongi malamu te Nathalie longia po kagame tango alba makamba afdeler na ba superficie na yoki mabe makasi na biyo yo kozala modi ya mabe mais na sambelaki na tuni pe nzambe quand nga Abraham patuna kanzambe ti ozo considérer aussi la nana Sodome and Gomorrah mais est-ce qu'on peut épargner nga pe na salaki même discussion na nzambe nabi le bon Dieu abakoko na ngai c'est vrai au telemi olingi su komona batona na secteur na bisote et je suis d'accord mais est-ce que moyen za to pesa bango ta chance bakenda ta na Sahara Desert nzamba lobi c'est une idée qu'il est prêt donc il est prêt à considérer ngo ceux qui peut batuti bakozala souple tozolanda nde ayebisaki ngai na yebisa bandeko na nga ba congolais bokoma ba lettre Nations Unies ba reconnaître désert de Sahara bakata ngata na un quart ba pesa ba Rwandais comme ça likambu ya superficie na tuni nzambe mais pourquoi que ça salaki ngote depuis kala alobi ayebi bato wana te ça c'est la première réponse qu'il m'a donné abi ayebi bango te ya créaka être humain race wana ebeska bautaka te ayebi bango te malobi pour na plaider makasi bandeko na ngai j'ai beaucoup prié pour les Tutsi Rwanda j'ai beaucoup prié na leli butu mobimba eli yoka bango mawa miséricordieux yoka ba Tutsi Rwanda ma bandeko na nga ba Rwandais boyebi ke j'ai plaidé votre cause devant Dieu na po lingai koyoka ta komona mna na matoi na yete oui na lali malamu te na leli butu mobimba ka obepo na likambo na bino finalement lokola nzamba lingaka penga ayokinga abi betambela ke boluka moya kotinda bango na désert de Sahara bakende ko s'installer abi soki bosali bongo il ne va pas détruire le Rwanda ndebo alobi en tout cas et puis on a dérangé nzambe makasi butu mobimba oui donc bosale la prophétie nga na pesi bino na makambo leke oyo ngai message nazoki buto ya ngwana po na bino et puis j'ai beaucoup prié na leli so botianga ba congolais beaucoup tanan prière beaucoup mona kam na kagame wetu na plaider et la zala ki catégorie alinga ko trop kata komona na matoi na yete na bondeli tititi na tina lobi mesoko linginga penza épargner bango tinda bango na Sahara Desert. Donc, sous réserve, il a quand même accepté. Donc, et puis je vais continuer à prier. Tant que faire de dans le camion, je vais prier. Nzela boko makuna na Sahara Desert na Kimia. Oui, elle est avec. Donc, à côté de bino Angelou Azizol. Quand Azizol n'est patriarche na binoti. Azizol nzamba ba ko libérer temporairement de prison escazalaka akende liboso na bino ti kuna na Sahara Desert. Vous serez accompagné par votre ange gardien Azizol.
Vraiment. Et puis le reste, bakongole bosambelaka. Bo soutenir nga na prière wana. Tokani. Chilombo yo tanga ka Bible. La question, la question ngote, bolikambute, ata utiliser nga na peso message. Hein? Comme la ONU lettre. Papa kendo ko plaider cause ya batuti ba kendo pesa bango Sahara Desert. To côté à plage kuna na Australia. To landa. Ah. Deuxième point, nangina lo babande konanga na zolanda makambo ezolekana entre Laurent Sokoko Bokechu et Yambo. Je vais faire le commentaire comme ça, bande konanga. Dans la vie, il y a ce qu'on appelle conflit d'intérêts. Tokani, yango boko mona même na ba pays développés, hein? Ceux qui osa na position, supposons osa ata na banque ou bien même na campagne électorale et tout, il y a des limites of how much gifts okoko recevoir pour na ko éviter makamba motindo oyo. Bon ethic, ceux qui mutope so cadeau au-delà de $10, il faut qu'on rapporte en gros. Tu l'as dit, hein? Parce que mouton en fait a aussi une position qui donne l'impression qu'il faut favoriser ou accorder ABC. Tu connais? Et tant que l'on a s'attendre na yo, it don't look good. Cause wa kimbongo bobando kene na lunch c'est là. That's why il y a des limites na makambwana. Je pense que erreur côté Chilo na ya Bokechu na bato baliambongo à Laurent boka habitude wana aujourd'hui dorénavant. Tokani bomoni comment l'ennemi vous a eu ba batie mutu maintenant aujourd'hui il joue le rôle de distraire lutte na bino. Tozolanda pona nini. Donc on a créé une faiblesse maintenant au tarnish image na bino patati patata. So a good ethic, ce n'est pas eloka malamu kozwaka cadeau de la $10. To l'andi, hein? You have to politely turn it down. Ou bien, zwa accord ya organisme non mobile, if you can do that. Mais souvent, ce sont des choses qui n'est pas encouragées. Pour éviter là où nous sommes maintenant aujourd'hui. Côté suko, il y a peuple mokonzi as a whole, right? Bon, mi pe sa discipline. Soki mutazo pe sabino un cadeau beyond $1000. En tout cas, beaucoup de réunions, I would say, bon rejeter yango. Tolanda, l'argent corrompt. Ce n'est pas tout cadeau qui est réellement cadeau. Mutumso ko pesa zo comme bashaka pesa parce qu'azali ko expect a special treatment na quelconque. There's no free lunch. Mutata moko ta ko banda ko donate bambongo kakabwe parce qu'azangi vision bien objectivité. Tolandi, hein? Et le jour où vision net objectivité ko contredire ta mission ou bien rôle et organisme na yo, c'est là maintenant vous aurez le problème. Tozolanda, hein? Donc eux a conseil gratuit. Tant que le Congo est libéré, la mentalité pénale na bino il faut échanger comme peut évoluer. Do not kozwaka cadeau au-delà ya $10. Do not. Et organisme ya peuple mokonzi, when un de vous est offert donc comme on a bamibeko na bino que ce qui mutu ba proposer yo anything above $1000 par exemple na combo ya cause ya lutte na bino est à la limite yango wana, right? Loko se bo makape bat. Listen, ce qui $1000 est à ta limite et que to tiata 5 donors ou bien même 100 they did the same thing, vous aurez toujours l'argent dans votre compte. Tokani. And so it's not worth it que bazotindela un individu batindeli o mutu moko mbongo ebele bo mbongo, it don't look good. Ça ezo peut impression ambienté. Ezo peut impression comme si alors masolom se bando sala masala manase, it brings to question même moral na ba ethics na yo and overall ezo projecter une mauvaise image. Tolanda. Donc ndebo les choses là apparaissent. Tolandi, hein? Bobo fing à Laurent Sokoko, come on, ça sont des réactions émotionnelles. Tout ça la makamdenge zali. Y'all should not have been accepting gifts and then wanna coming from him. Ya bande ko pesa bokecho ba gifts nyonso de gauche droite. Why? Et why c'est maintenant que nous sommes en train d'apprendre que tout ça là, il y avait cet échange, cette transaction là entre les deux. Réellement, si nous voulons la mentalité réellement changer, je pense que Batutu Baliaki au besoin qui gifts à Laurent Sokoko et qu'ils n'ont pas report that doivent être suspendus.
des peuples mokonzi. Oui, oui. Parce qu'il faut travailler aussi dans l'ordre. It doesn't look good. Attends, libérer. C'est comme ça que vous allez vous comporter. So, quelle est la différence entre cette mentalité-là qui lobbying, il y a salité tout le monde a policier congolais, parce que they do the same thing. Un Indien koya kabela un général mbongo congolais, lobby Indien zo beta congolais général on a zo na courage pour intervenir te. Pona nini they keep getting gifted par ces Indiens, que ce soit les Chinois. So, ça crée conflit d'intérêt et zoko tia yo mutu na position ambiente. C'est comme ça que nous nous retrouvons bazo nyongande konayo ozangi courage à renoncer. Makamba boisa là où ça nous amène. Tu l'as dit, hein? Et tant que vous êtes convaincu que vous bunda po na bonté ya mboka na yo, oko continue kozala na attitude wana oyo contribuer na konyonga bandeko na yo te. Parce que tant que vous bendie bazo beta ba congolais na kati ya Congo. Mais pourquoi chef de la police et tous ces gens là bando intervenir te? Parce que bazana bambonga bendie dans leur compte bancaire. To solanda? Well, that's what it is. India kabelo bambo wana te poza mwana mama na ye. C'était la manière de corrompre à kosomba yo en fait. Et la police congolaise s'est retrouvée en train de travailler maintenant pour na agresseur ya peuple na bango. Tozolanda. So, I think que pour na le message que ça là ça représente, bateau bazouaki bakado Laurent Sokoko doivent être suspendus. Nazo pesa tor ming na Laurent Sokoko ta par ko bapo I spend all the money mais wana to komo kota na makambu yemo ko ibe agenda ne why he was doing that mais c'est à vous le peuple mokonzi fallait qu'il pose la discipline il a donné même pas vous mettre dans ce genre de situation parce que nde biloko esala ke ndekono abeta mafimbu na Kinshasa par les étrangers. Donc vous êtes côté bozo condamné mais vous êtes en train de poser le même acte et contribuer à na konyonga bandeko na bino dans namkuse. Do not accept gifts au-delà ya $1000 ce qui mbongwane zali directed towards organisation ya peuple mokonzi. Sur le plan individuel, do not accept le au-delà ya $10. So qui muta proposé même $100, you have to report it. Na batuna bino bakambaka bino il faut la kisake mutu tel m'a proposé autant ou bien invité kinga na lunch, facture pesa ki autant so that people know. Au lieu de se retrouver lobby en train de te défendre et maintenant tu amènes à la question même l'importance ya kombango. And that's not right, you know. So je pense que ça c'est une situation qui mérite disciplinary actions. Kakapona ko send a strong message que ça ce n'était pas une bonne conduite, hein. Okay, bande konangeza like ngai mamuluba, I love you all. Bye.